catholique ils ont magie blanche. OK, mais on va expliquer. Na kinda na Vatican na basilique Saint-Pierre. Vatican ça na 11 000 chambres. Nous ça ba bisi. OK, bien t'as du solo. Ça qui parmi ba oyo ba dérailler qui traîne à Congo Brazzaville. Ah bon? Mais là il peut ko dérailler ba train à la gare centrale, même na nzela ya Masina, na raya Masina. On a sango ya église catholique ya 5 Kizito Kingabwa. Père Roger Mangui italien. Autant il peut na commune. Sango na sango ya 5 Kizito Kingabwa. Père Roger Mangui. Donc azana sango te asima na ba kisu comment? Azaka sango. Mais siko kanisa église catholique romaine bango nde mutu basimbi magie blanche na kati ya monde. Bétanon selon papa parce que bande commis bazo côté doute et dans l'élément mon pasteur Marcelin le bail que l'église catholique ils a dit ça d'attente pour na reconnaître filo ya enfer ba abbé ba répondre qui est ba lobi gaza lokuta bona parce qu'on a koyoko koloba c'est comme si to peut pasteur Marcelin Tounas voyez bien non c'est que makamalo ba ki azana nzela ou comment hier a déclaré qu'on a lobi on bili les ali so ba otia bisa lobi que l'église catholique ils a salle d'entente il y a enfer papa. En tout cas, naza pour pasteur alobaki likamba solo za nzambe mtaretela je likamba alobi likamba solo église catholique romaine Babylone la grande. OK. Et wala pende église à Satan na monde mobile. Siko papa yozaki sorcier magicien. Obongoli motema ozaki kingabo mabayebi sango. Donc adala na magicien. Akane magicien tozo kende to la cérémonie na ye kolongola mami wa ta place. Tous avons la accident nous avons gagné tout ça accident kambala basango bomona eza na ba signe moko boye do ba benyo ba point de repère ya Satan ba pentacle bomona on a ba nzamba la basango ba signe moko ya ba croix ya ba S et ba signe wana eza significatif nous avons la tiango pamba eza pentacle mobimba ezo dominer batu donc batu belé bazo kota na kati ya pentacle on a partir à bilambo à l'église catholique ba c'est la magie blanche nzamba za kuna la quantité. Et puis sur talitan babé bakula bonganga nzambi na bango c'est diabolique bazwa ka mitunyo surtout balali bonase bazo sala bango ba cérémonie pour le église catholique romaine ezabo église on a basela ka magie blanche église on a Yesu azati o balaksa biso za Yesu te pour baza na livre na bango comme na bréviaire na livre on a bréviaire sur tali ba makamu susu e komama na sainte bible ya nzambe na bréviaire ezati les accidents pour victoire ils ont 4 poches il y a deuxième victoire kako victoire ka savuba ça ça accident est belé victoire pour nous avoir dans la crèche nous avons kutana na Brahma Lucifari au monnaie de Decker agrimo condamné sur Rombiaka ndenan wana Satan Lucifer oh wana komo na ah bon nini nous avons Brahma Lucifari au monnaie de Decker agrimo condamné sur Rombiaka wana ce qu'on crie diabolique. OK. Shalom, bienvenue dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne. Nous allons là la voix céleste. C'est que Bonzambe et qui t'a renoué mon amalope na misala Bonzambe na Bonzambe Lola ezo futa simana to ya ko bake nzama boto koye de ce soir finalement ça zo c'est un grand merci na ba o ba soutenir musaloyo. Là je vois notre papa pasteur Fezamisia la bouche autorisée de l'Éternel depuis Syrie qui a filo moko ya motema ya bivin c'est domo depuis Londres pe na maman Gisèle Luke le motema papa Emmanuel na Boston Bonzambe Lola ezo futa simana to ya ko bake nzamba boto koye lisusu wapi tozali na émission de l'eau na ndeko botunaka akenda wapi bonabo enfin azana plateau na biso ex magicien sorcier papa na biso Félicien Mulopo. Shalom papa. Shalom. Bonne santé. Santé za malamu na ngolo Yesu Masiya nzamba seko. OK, lilo bana bande bazolanda o. Bon la tombeli ba ngono surtout ba meilleure vie bazana santé malamu makambo bien fungwama en tout cas bonne année oyo ezala bonne année moko ya malamu pona ba. Ozo mona antenne ni papa fait. Otambola na ba province pona côté ya sang malamu pe ko sala témoignage. Na frontière RDC na Angola na Lufunde na zaina témoignage kuna ka osala. Pour évangéliser pour bana na nzamba te belo babunga ba yepa na Yesu Masiya. En tout cas, merci beaucoup pasteur Jean et pasteur Félicien Mulopo, papa Tobandi Moula Yassika des
ya ande ya moyo liloba nini osiko toza na mwa ya janvier eloko nini eloko nayebisa bango babandane oyo na yesu masi elongo oyo basukisa yango mpe elongo na yesu po bamona makambo malamu oyo yesu abomiseli bango na 2022 oyo bayeba mpe ke diable pasi bomisama te ntango nga nazalaki ndoki nazalaki magicien so tokomi na suka mbula boye tokomai koprogramme bamalere oyo tokokitela bato na mbula oyo ya sika boye soki na décembre te parce enfin bate biso baloni tokota tobandi décembre eleki décembre toyebelaka ke non bandoki basacrifiaka baboma mais eleki bakoti 2022 na janvier mais eza na bamisui toza kosala tolobi te totika ye alia noël alia bonne année mais tokobome na 2020 année akosilisa yango te 2022 ya sika akosilisa yango te abanda yango bien mais akosilisa yango te akota yango te akosilisa yango net plan mingi bana koplanifie na monde te ezalaki ebele mosusu toza kosalaki bon na 2022 totika ye afete na ye ntango akota na 2022 kaka na janvier wana totie molimo maladi na bomoi na ye na mars tolie ye mosusu totie mpe ke totika ye abandani wana malamu donc akotina na 2022 na février to na mars totie maladi ecompliqué ti na décembre ya 2022 papa Félicien Mouloko osimi point moko mpe ya bien bandeko bazolanda biso bamaladi ezalaka kozotambola partout solution eza te guérison te parfois bazomona maladi te na corps na yo ozoyume yo ozokaka nzoto bien te ozomela bakisi changement ezozala te guérison ezopesama te eza bamaladi moyo babwakelaka yo eutaka na mokili ya molili ou comment eza bamaladi okili oyo tozalaki kolona yango na banzoto ya bato neti ngai na kindoki nazalaki nango mpe magie nazalaki kotia maladi na mikuwa na misuni na misisa na mai na makila na loposo ya nzoto na motema na molimo comment ça donc eza lokola demo mobimba na tie na bomo ya moto wana ale sikoyo nayebisi ye mitindoki na bi ndenge aza wana donc tungisa mikuwa ya nzoto na ye tungisa misuni ya nzoto na ye tungisa makila ya nzoto na ye donc tiele bamaladi kilikili ecompliqué santé na ye po tosinai déjà alliance na deuxième monde ke ye il faut tocombattre na domaine ya santé na ne oyo sikoyo maladi wana oyo kotia bomba yango bamédecin mokili oyo bamona yango te kisi nyonso ya komela bademo totie na nzoto ya moto wana nde babanda komela yango ti maladi wana ekoba na badelo biso tobongisa ye ke abela banda janvier ti na 7e mois juillet ti juillet mpe mona maladi yango amusu tobakisi so tokomi juillet yango pa toyokani na deuxième monde nde laboratoire ekoloba nde nzunga kindoki ekoloba ntango mosusu omona torenouvele yango lisusu tobakisi lisusu 2 mois akomi nango ntina 9 mois tobomi ye ntango mosusu mpe tobomi ye te tolongoli mo eteni moko ya nzoto na ye a partir ya maladi wana azalaki na défaut te na nzoto akomi na défaut a partir ka ya maladi nzoka a partir ya deuxième monde toza koréclame santé na ye tolobaki ke ye tokotungisa ye pendant 9 mois et puis tokolongola eteni moko ya nzoto tokomema ngo na deuxième monde mais sika eteni ya nzoto tokotia demo mobimba place omona ata mosusu akomobwa te ata mosusu azwi problème ya lisu ata mosusu problème moko na kati ya do na santé na eteni nyonso ya nzoto papa bandeko bazolanda biso toujours na babiloko bobandaki kosala na monde ténèbre parce que sikoyo oza lisusu bongo te oza ex-sorcier magicien donc oboma plus de combien de personnes oloba nayeba si nombre na bango te mais bao tobotami na bango tobotami bana 12 bana ya papa moko mama moko nga na boma nalia 10 mobimba totikalaka nga na yana na mwasi yo na yano ya mwasi ok libanda oboma mpe oyo baza na famille na yo te naboma ebele me nayeba si nombre te navanda na otungisa makanisi nayeba nombre bazala susu nayeba si te mpo balekaka ebele vraiment papa Félicien Mouloko ozobeta l'historique toujours ya basacrifice papa olobi ke bobotama 10 olia 8 personnes nalia tobotama 12 nalia 10 olia 10 botikalaka 2 wana na famille no moko wana sorcellerie familiale ok siko biso toyebaka ke kindoki normalement nde bande mosusu baloba yo sans effet kindoki na omona ngai te na makila na yo tozwa ngai te liaka famille na yo toyebeli ke kindoki normalement papa soki oza ndoki
oroliaka famille no okobima libanda te esalama ndeni yo olongwa na famille no après avoir kosisa bango okomi mpe kosacrifier bandeko baza libanda bavoisin bacamarade bainconni na nzela mais kana kobeta biso société eza parti na bandaki na sorcellerie familiale côté ya botata pe ya bomama nazolia bato naza koamvoute nazobloke nazofrene naobebisa bavie ya bato na famille donc soki ke bino bandoki ndenge ozala wana okolinga teke na famille non ba avancer ba bonga baza na kimia ba réussir na vie exacte mission na eza bon sorcellerie eza art ya obakela bato ba mauvais sort donc toza kolinga te ko bonga ya mutu abonga mutu azala na kimia toza koyiba nde kimia wana oyiba ko bonga wana tozi malheur tochelie monde toza osala na bandi na kindoki ya famille na plonger famille na pauvreté na zweli bandeko na ngai ya basi na mibali misusu na pesi bango bamisala na deuxième monde bamisusu na zweli bango bapredote ya butu nsima nango naye komata grade parce que papa ozweli bango misala na deuxième monde opesi bango mabala parce que na moi bo physiquement babongaki bazali na misala ngo ukoma c'est comme si ozali na souci na bango deuxième monde la pesi bango mabala na mondo na lati bango démon ya célibat ya délai ya mabala na pesi kuna ta mususu 15 ans ya libala na démon mo na deuxième monde pe 15 ans ya célibat arobala te natindele kaka bavoyou bato aloyenge kaka bamibali mo ya bongo esi to amvuta po ba bakisa bamvutima na bomo na elekisa misala pe barosala te bon misala kutu na nommé kuna ta mususu directeur financier na deuxième monde mais awa chômage ta mususu ya 20 ans bon natindi ba démon ya suivi bisika nyonso azokende kokotisa ba demande donc yeba zwa été po na lati déjà libabe na nzoto na kole vie na malédiction mon azui musala na sacrifier na monde de ténèbres pour sacrifier ces choses là ka ya koboma mutu pour sacrifier misala pour sacrifier ba santé ya batu mayele ya batu toujours sacrifier bloc donc so moni ndeko mo ke vie na azo balukaka esika mo azo avancer te azo réussir ke baninga bazo bonga bazo ke liboso bango bazaka esika mo c'est que il y a quelque chose qui ne va pas na famille wana tout tant to zana misala to tient na tour de contrôle la bando ki to saki ke ye au kende liboso te ko bando balukaka kawa kati esika mo mais tango to zo mission na to chep to za otena ba délai au sala ka 12 ans na nyokoma sur 12 ans baninga mso bazo progresser mais azo progresser te to tie ba démon mobimba bazo lande la vie na ye po ba balusa ye kati esika moko wana kine liboso te bon nde to za osana kine wow merci beaucoup obebisa qui vit no famille no mobimba c'est ce que vous venez de dire na biki na bandaki na kindoki ya famille simanango na yeko mata grade na comme na niveau national OK national on accepte du solo na niveau national nde ba pesa nga siko makoki ya kolia quand même n'importe quel moto tozani famille mon côté mais tozani kaka nationalité moko OK donc azaka congolais le kwanga pe na za congolais soki na talega na miso kindoki na moni kaza na moto la nzambe te na moni protection moko te ba ange gardien te ponga na mona ba ange gardien na mona pe protection ya nzambe moto ya nzambe na bomo ya bato wana moto aza na yesu azotambola conformément na maloba na nzambe bon moto abonde tozali pe na kokakubuma ete mais tozako bundisa ye moni ponga na za séduire na bandi na sima nango tango na yeko mata na grade wana na komi na sorcellerie nationale bakselinga pe ba stratégie na ba méthode d'attaque de loin pe de près donc ndenge na ko bundisela bato na ndenge ya kindoki na musika pe na pene ndenge na ko zo esprit na ye ndenge na ko dominer ye ndenge na ko envoûter ye donc nous soutenons les ba mayele ya butu ba ko baksela ngai ya on a comme ko tambola même na quartier na biso mutu zani famille moko te so na talika na miso kindoki na moni marque de l'agneau de Dieu na bomo inezate Jésus na centre vini azate ale mutu bon ce qu'on a sali des projets ya ko détruire ye to ya kotia maladie moko bia ko semer semence moko ya mabe na vie na ye oyo ko compliquer vie na ye OK soit tu ko boma ye ndenge laboratoire za ko semence donc na tambola na ville province ya Kinshasa on a tambola presque ba ville belé ba province belé na Congo pour na ko détruire ba vie ya bato na cadre de sorcellerie nationale tant na longo na niveau national na yo comme na niveau international on a ba grade zo parce que national non wana papa obomi ba camarade na yo ba voisin balekinzela nazoki na chasse nocturne na ba commune différentes mboka na biso ndenge bana ko kende chasse ngo papa expliquer biso chasse na zao kende so to comme vers ba 0h ba 0h30 allez
nakei nazwi boule magique na tie soki naokende cérémonie ya magie rouge to ya magie blanche nazwi boule magique na tie nasala olemo na beti cri diabolique nasali nini babengi yango voyage moko astral na limwe nakei ose retrouver ta mosusu na lemba me nga naza na commune ya Limete mina lemba ta mosusu na venir Ruzizi na 0 RB na 1 heure okuna nde nakanaki chasse nocturne na nga leo na osala ngo na lemba na venir Ruzizi ebandela venir tisuka ya venir naluka nali ata 3-4 personnes oyo na kobonga mpe na bato na bamfuti naza kosala mosusu mpe naza kosala boye na beti baincartation nasala baincartation na baincarnation ya bacri diabolique na bongwani niao po laboratoire efinga bifo bongwana niao okende chasse nocturne mosusu mpe moni efinga bongwana ibu donc ndenge ka laboratoire ntango naloba laboratoire ezolakisa démon ya nzungu ya kindoki oyo aza kopesanga baformule ya kosala donc baformule magique baformule ya kindoki lelo ndenge ya kobongwana naza mutu nabongwani ta mosusu moseleke te mpo nakota na lopango wana to na ndako wana nakende kotia esprit de mort to esprit ya maladie ou bien nakende kobebisa projet moko ya kitoko baza na yango na libota na bango nde tozala kosala faut bakangama na Yesu masiya bato bele babongola mitema bayepa na Yesu surtout na mbula ya sika oyo o diable pa bongisi mabongisi ya mabe atie mitambo na ye partout na mokili mpona kokanga bao bazangi Yesu masiya donc bamort subite tozomona papa eza baliwa mo normal te tomoni exemple toza na lelo lobi appliqué crise akufi nde tozomona bagene bazokufa na kala ezalaki mpona ke okufa fo oza avance en âge so tobela makasi me mikolo bamort subite ekomi ebele bozana ndeko lelo lobi o mutu place bamemie na hôpital akufi o chèvre bamemie na hôpital akufi o juste ezani bamort subite yango ndeko na ngai eloko wana nyonso ezolakisa mabe to masumu etondi makasi bato lokola baza komipesa mpenza na losambo te bazolinga mpena kondimela Yesu mpenza te yango omoni diable azoboma ebele lokola basoso omoni yango ozomona liwa ya poisa po biso oza koprograme baliwa mosusu na bomoi ya bato mosusu mwa na pointe mpo tozalaki na kindo biso na pointe motu wana soki Yesu intervenir te il faut nakitisa ye kaka donc il faut naboma ye kaka epuis tozalaki na basorte bafort na liwa omona ntango nazobima boye na pointe jeune garçon moko bale badémon basoufflenga na litoyi babi ye il faut boma ye liwa ya poisa donc mort subite na se ya pongi donc ntango baninga to azolala ye akolamuka na pongi te na ntongo donc lobi ye baomona ye aza ya kokufa baliwo ke bandeko bakufa na sa pongi eza normal te mosusu eza normal te ok vas-y moto abeli te nini te akufi kaka bongo mosusu mpe toza kosala ya moyo ezalaki ya ntongo mpe ezalaki ozomona aye na ye mpe tokalikela ye lisasi ya bandoki oyo nabeta ye kati na eza ya 45 minutes alamuki na ye na ntongo na 7 heures nabeti ye lisasi wana so 45 minutes wana so ekokileka na 7 heures wana 7h45 akufa liwa ya poisa sa malade mosusu toza kozwa deja nazwi ebembe nalatisi ebembe na nzoto azotambola nango ta mosusu mpona 3 jours ozomona mosusu nde eza tozali koreklame bango koreklame nazoreklame mpona boma ye nazoreklame mpona lia ye lokola aza na Yesu masiya te démon na ngai nazalaki nango na misala wana ntango nazalaki démon ya réclamation nde moto akozwelangi esprit ya moto wana sikoyo ngai naluki liwa oyo nakobomela ye soki liwa ya poisa soki liwa ya malade soki accident ndenge badémon nazalaki na bango baza kokomandela donc bana nzambe bato ebele babondela mingi bamipesa epa na Yesu o diable asopi liwa ya poisa mingi kati na mokili oyo bato bazokufa koleka kutu na basoso bato babondela vraiment mingi surtout na 2022 oyo tokoti vraiment bato mingi vraiment baluka mpenza batia vi na bango en règle na nzambe mpona basuka mbula diable banganga bamarabu bamagicien bamataka bagrade bazwi baméthode ya sika oyo ya kosalela na 2022 ozomona bana na nzambe mpe méthode eza kaka moko ya kotambola na crainte ya nzambe ya komikota na bozindo ya mabondeli kotambola conformément na maloba na nzambe nde tokolonga nyonso badémon bandoki bake komata bagrade na 2022 mpo bachange stratégie na méthode ya kobundisela bana na nzambe toza kosala olenge wana papa Félicien Mouloukou ozobeta lisolo tozokomprendre yo très bien kenga ezali ndoki na oyo ekoma ntina niveau ke ozolia libanda ya famille na yo ozobomba ozodétruire libanda ya famille na yo papa kindoki ekoma na niveau ni okoma ti makila na ote ozoboma papa kasi nakoma déjà na niveau national na niveau national bayebisaki biso boye
okoki kolia na yo moto nyonso oyo azangi bomo ya nzambe donc oyo azangi Jésus po toza kotala na miso ya kindoki liboso na suka na niveau ya famille na leba na batata mwasi bana ba mama kulutu bana banoko bana ba papa leki na bloqué bango na freiner ba vie na bango na bebisi ba bomo ina bango ba bazangaki Yesu Masiya ale diable ya matinga grade abisi ko comme na niveau niveau national na bomi ya na biso ya mibale tango na lekisi ye nde siko bati ko latanga bo condition ba latinga ba puissance wana nde ba yesinga bisikoyo mutu ezalo yebite ezala na nzela ezala na wenze ezala na bisi ezala na quartier so azana Yesu te ozana makoki ko sikoyo nini wa ibana ko permettre yo que pour nous avoir contrôle ya vie ya bandeko ke oboma bango oke bazali en dehors ya famille no elo ne bango tinga ko sa ko zo contrôle na bango bana ko sa ni ko zo ila ma nzoto mabele ya sa makolo ou comment je ne sais pas nazala ki ceux qui na détecté là ou bien na télé donc qui na moni azana na ju démon esprit des morts la ici na boulé on a nazo ba témoin visiter okende ti na ndako mutu na lateki esprit des morts na nzela tam su toke vers 2 heures ale kuna nde siko toke ko ponele liwa o to ko bomela e mais avant wana eloko za ko sala ki pona zo bato wana baza bande ko nangate ezalaki ba porte o ya kufungwa mana za ko mona na bomo ina bango na nzela lisumu o ezalaki na bomo ina bango ozomona mutu nyonso azotambola na bomo ya masumu efungolaka porte d'entrée ya bademo na bomo ya mutu wana okay. Mutu azotambola na bomo ya masumu bandoki baza na makoki ya koboma ye ata ndoki wana aza ndeko na ye te mpo lisumu wana deja porte momba ya satana na vi na ye oyo ndoki ya quartier ndoki ya nzela ndoki ya famille akoki koya abakisi lisusu amfutima na bomo ya mutu wana ata mosu mpe acheve mutu wana yango moto oza kosala bomo naza kotala na liboso porte nini akotela na vi ya mutu oyo namoni aza nini na moto na nzambe te namoni kaza na lisumu moko asalaka ata mosu aza motu moko ya vie ya impudicité ata mosu aza motu moko ya milangwa donc impudicité milangwa wana eza badémon siko bango nde basirene wana impudicité na bomoi na ye to mpe badémon ya milangwa bango nde baza kofungolanga porte ya kokota na nsima nango ali na ye na dédoublé ye alandini na butu azoyeba te nga ndoki na ye na ndako na bango na lopango na bango na bongwani lolenge ya ata mosusu ya niau ata mosusu lolenge ya mpuku ali na ye bien lolenge ya ibu siko na ye wana kana sala cérémonie ya kokoti na cortège de la mort cortège de la mort on cercueil okay. Cercueil ya butu siko tango nakotisi ye natiki ye poso ya pamba poso wana etikali wana ezali démon mobimba mais ye mobimba nesi nazwi natiki ye poso ya pamba ya esprit des morts nazwi mpe badele na tie akokufa après 3 jours aliza na démon mobimba wana azotambola na eti soki 3e jour ekoki ba alenga na beti sonnette magique moto olamba moko mbamba moko akufia kobi mata mosusu mpe na nzungu ya kindoki alembamo namoni belongi na ebimi nazwi ta mosusu tonga so bademo babi beta ye awa na beti ye mpe awa soki mpe balobi tia ye awa na tolo natie na tolo ntango nazotia ye wana eza deja likonga ya bandoki mais na miso bomoto mona yango lokola motonga ata mosusu mpe lokola egwi oyo atonga batongela bilamba mais nga nazoyebaki eza likonga ya bandoki ntango natie ye wana place ye aza kuna na ndako posone ya pamba aosanti kaka lokola motema pasi ali okende mobimba yango nde tozalaki osala epuis mawa ezalaki te mpo balongolanga mawa balongolanga susi ya bato akomi komona motuka lokola soso akolia balongola mawa na ndenge satan longola biso mawa donc oza na mawa ya bato te ta mosusu nakomona motu donc oli naboma ye te donc esika natika ye me nabomi ye esika nasala ye nasali mabe te me nasali ye mabe mpo mawa ne eza te mposa kaka kutu nde nalukaka bato na koanvute mposa koluka bato nga na koboma koluka bato na kobebisa ndenge naza kosala nde diable aza kotindelanga donc nazalaki agent destructeur ya satan que nombre net que yaba o ko sacrifier au moment à peu près combien ozo donc ti lelo na vandaka pour nous na sorcellerie à famille na sorcellerie nationale internationale magie rouge magie noire magie blanche donc nazaki na 50 étalages ya bandoki étalage mo ezako kota 45 étalage yango par nini étalage za motalaka ya bandoki donc nazwa mutu na kanga ye na komisa mibale photocopie na original na ye nazwi mobimba na ye natie na motalaka ya bandoki na kati ya bachaîne natie wana
siko na tiki poso pamba na demo moko na lati na bomo ina na délai ya ko vivre na tina bomo ina tam sur bon ça la 3 mois to tiki les délai à 3 mois ko vivre a ko sa 4 mois te to wana ye moko ko yeba te azotambola na yega na moto osali osko photocopie na comprendre place wana photocopie na sens bo tango na zuna azwe na nzela na muni na miso ya kindoki allez na psy démon de mort esprit de mort na bilata ya lati na butu vers ba 0 heure ba 1 heure 2 heures tango alali to kei place ya vandaka pourtant na muni na nzela miso ya kindoki pe olasana commune azalaka na avenue avandaka na numéro lupango na komi kuna tango na koma na butu siko na butu msana yeko sala na yende siko ko komisa yemi balé nazo sala ba cérémonie d'incartation ya kubeta ba cri diabolique ya nyao na bongani nyao tango nazo lela wana na butu nde nazo zoyer nazo longola ye neta ya mutu nazo kotemba mon neta ya ba démon na tiki siko poso ya pamba ya mutu nazo siko mobimba na ye ya moto na kena yango na kena yango tozalo na ba capacité wana za biloko mo ezaki ya mystique. Donc tant qu'on a réclamé bon bien un petit cri diabolique moi on a yé on a bimi mais où il est le qu'on a ndako poso ya pamba on a sinatikaki donc bimanga na simdela na kena donc dès na kendaki nango on a tiki wana na latisie molimo aliwa na ba délai tam susu ya 4 jours ngande na kena ye délai à 4 jours et qui ne kokila à partir de l'original na ye onga na zui wana tant no okende à l'original na ende na tiena kati ya laboratoire ou bien na motalaka kuna na motalaka na tie délai à 4 jours. So 4e jour ekoki na zui kosikibota ndenge ba demo ba websana ki bete kosikibota ya 15 kg na zui na bete kosikibota 15 kg pa mbala moko demo ya kosikibota abimi wana aketi place posone etikala ki na ndako ako sentir lokola mutu kilo lokola babambi lokola mutu nzoka partir original to kanga inde to beti mukuna siko poso etikala ki na ndako e sentir pasi wana okene mobimba yango na do mutakufu. Bah monsieur c'est ça que Congo passe bah mais dans l'hôpital à Kofi oh lokolo passe vertige bah mais mieux dans l'hôpital à Kofi oh Kingo passe oh dito il passe bah mais mieux dans l'hôpital à Kofi makile bimi Kingo et vimbi au juste ezaka bah koskiboto lobi wana ou comment wana ya déjà mutu déjà si tozwa qui est kala to lati déjà ebembe na nzoto si tozwa ye tutika ye poso pamba que vous savez que to bomene na maladie mota mususu to betaye na marto bandoki na kingo so to beti marto bandoki na kingo yoka kingo pasi to calculer distance ya ndako na bango na hôpital nyonso ba komemela ye so ba komi na hôpital wana to kati sur to baxi sur tam sur côté na gauche ou bien kako to beta ki wana délai nango ekoki na hôpital ntakufi donc dès que to beta ki ka eloko wana so ba memi na hôpital ou bien place non so ba kina kufa lo ba ka nzamba intervenir so yeso intervenir te passer par il faut prier ya solo salam lo sambo vraiment donc lo sambo ka te donc koyamba yeso lokola nkolo pe mobiksi na ye pe mutango tambola na kotosa maloba na nzambe ami kote na bozindo ya mabondeli pona nzela ba prière nzamba ko épargner na ba danger nyonso bandoki batomisala mabe bazobongisa parce que papa Félicien ndenge zala ke ndeko moko akufi camarade moko akufi boke boche na mort lobi na sorte que jour bonimbo bimisa sorte que basokola bomone makile zo bima na mno pe na zolo sorte que Kingwe vimbi basigne wana ezani wa mon normal te ou comment bon wana ta mususu avant ko bomaye donc ba beta ki nani abeta maki makasi ekoza na ba demo ya mai bilima ya mai ekoza pe na bilima ya zamba to ya cimetière to ya espace to ya ngomba nde ba beta ki avant ba achever so ko beta wana yango esala kinaki se akutango akufi na bo moto boye ndo moni makilane bimie bona bo moto boye na nzoto boye ebimaki pe kuna na poso na original na yo tozwa OK to bimise déjà makila kuna na ko beta bi makila na ebembe na epetango boye ko moni na bo moto boye makila na pe bi nzoka nde kuna toza ko beta mais si manango nde tango okende kunda ye adesa ki ya sambisie adesa za procureur général ya deuxième monde des mois sambisa ka ezate que toze la jugement ya soki pa na nzambe te wana ezali mais siko yo biso za osala mutu ngo pasa ine likambo ko te me bake ko sambise kaka na ba demo isambise le moko ya likambo o kutu ya yebite tango bakundi mutu
ali na ndenge akindoki toke tobimisi moto wana na cimetière démon ya cimetière atelemi wana démon aza procureur à deuxième monde comme ne Hades abandi kosambisa ye kosambisi na bamakambo kutu na ye mokutu ako répondre répéter alobelo komo te sima kosambisa ne sili alende sikoyo bautinda ye na laboratoire ya bandoki sikoyo démon magicien ou bien sorcier aza chargé à laboratoire yende mutu azwa ye na badémon oyo baki na laboratoire po bakende kopapa nde bapapaka nyama. Mon papa ya boto bo changer na nyama na ebite. Mosusu ezalaki tobongolisi ye ngombe ta mosusu tobongolisi ye taba sima yango to papier. Ok. Siko papa, tant que bozo sala bon, ce qui est temps ya ndeko bobomi ekokaki te molimo na ye ekendafi soki parce que bino bolie kaka nzoto non soki tana ye ekokaki te bon même pe tant que tozobundisa ye boye tant que tozobundisa ye po toboma ye omoi ta mosusu toréussir ye te omona akufi pe te ta mosusu tosundoli tolobi lobi tozonga lisusu ana laboratoire po tocontinue likambo ya moto oyo ntango tokoya boye tokotikela bachaîne tokangi na basinga donc vraiment ça condamné penza lié pendant la chaîne mais tant que na tongo beaucoup déjà intervention en Zambie au monde en mutamwa za soutien la chaîne tant que ça est-ce que photo ka tout ça la cérémonie to yeba alongo la chaîne on ndengeni zo bande nzamba ça grâce à ebolongo musu peso ke tant na ya beaucoup fait ko kakité allez tant on a chose ayeba ndeki to bundisi au monde pe to ko kana miso yete to sundo na miso yete bon to zelera tana sanzo ezoya to ka stratégie ya sika méthode ya sika po to bundisi tant on a tout osé nzambe passa les grâces parce que cela dans nzambe te so ya za nzambe te ka mukolo to zuende to achever mala so to kana mukolo to achever bino bobanaka oliaka nzoto esili te nzoto do ndoki nyonso nganga nyonso marabu nyonso so abomi mutu baliaka molimo te molimo esonga epa ya nzambe asalaka ya omoni ezalaka kaka nzoto oyo nde tobongolisi yango lolenge mosusu ta mosusu lolenge ya taba ale totie esprit de mort na kati wana molimo nde toza kolia te molimo ezonga ya mopagano na ya mokristo molimo ezonga epa nzambe asalaki ko bande bazolanga biso papa Félicien Moulopo na témoignage ozolobaki oza ex sorcier magicien olia bande ono nyonso na famille bavoisin bacamarade siko na bao bazolanda yo papa bana bobangi bana ba malade mo déranger bon ezotika bango te batamboli partout bazo guérison te solution te bameli bakisa ndenge na ndenge message nino ko bana bon dans le balabon kaka Bible lobi ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu makambo bato bakoyi kosala te nzambe mutu akoyi kosala esika mutu asuki mayela mutu esuki ya nzambe bandi bango bazomona bazokoka lisusu te badepense bambongo bake epa baminganga baconsulte bato ebele même bapasteur bazuka lobi kote eloko nini baosala eloko ezali batie elikaka epa yesu masiya po yesu ayokisaka bato soni te abwakaka libanda to nyonso ayaki epai yesu ka moto aza capable ya kodelivre bango mpe kobikisa bango na bamaladi wana touti koloba makambo bato bazokoka kosala te nzambe moto aza na makoki ya kosala yango moto ayebi aza na maladi moko bandoki batiela ye mpo bamaladi oyo toza kotia na kindoki donc tina nango ezalaki kaka emema moto wana na liwa liboso tozakokana na tosouffrir na maladi wana tonyokoli nzoto bafrappe ya deuxième monde bafrappe mo corporel ya konyokola nzoto na nsima yango soki badele ya kofrappe ekoki ifo akufa siko mais siko soki aza na yesu masiya na ntango bafrappe wana ezoyela ye na azonyokama na bamaladi ekobelabela kuna azobetama na deuxième monde kuna aza na singa azochange tokangaki na singa ya 8e de puissance na longoli ye na liketie yesu na singa ya 12e de puissance maladi ezobakisama na longoli ya 12e de puissance naki obakisa eta mosusu ya 30e de puissance donc wana koyi pena pene ya kokufa wana so akepaka minganga solution ezomonana te akenta mosusu bacharlatan bazokosakosa ye mais soki ase confie pa jésus christ ayambi yesu lokola nkolo mpe mobikisi na ye yesu aza médecin bamédecin nyonso mpe aza souverain pasteur mpe ye nde vrai munganga aolongola maladi wana nyonso to mpo maladi oyo euti mpa bandoki moto abikisa yango ezaka yesu masiya eza kisi te kisi te kisi même na mama ye moti so otali lelo na mama ye baplace ebele na bopito ebele bato bazokufa bazomona bazomela mpe bakisi mosusu bazomela bakisi te bamosusu bazokende étranger
non se faire soigner mais bazobika te obe bazobika nzambe atia bango loboko bazali ozomona zwaki semela kisi ya monganga tia Yesu na kati o Yesu nde sikoyo asala na nzela kisi wana ozomela obikisama wana ozangana. Merci beaucoup papa. Kindo kino ya national au zwaki papa depuis vie ya bandeko ebele awa na Congo car na kinto na ba province pe surtout na kini pe na ba province yango bandeko fo bayeba ke ba démon ya ba voisin pe bakalaka. OK. Baza ba voisin na bino mais oyebi ta damu na bango te. Oyebi ba kombo na bango. Oyebi bilongi na bango mais ta damu oyebi te. Soki baza bato misala mabe milimo mabe ya ba voisin eko-influencer bino ba voisin na bango soki boza na Yesu te. Ozomona ndenge ezali. Ndenge moko biso pe toza komona mutu asambelaka tokangama na lopangu soki azosambela moto ezobima na monoko na ye ezobebisa antenne parabolique ya kindoki oyo naza kotia na veni ezobebisa mpe bacaméra caché oyo naza kotia na chaque parcelle na kati ya veni. Ozomona a partir ya moto na ye wana ya prière nde ezobebisa biloko wana. Ndenge moko mpe ndoki soki aza na kati ya quartier milimo wana aza nango ya kindoki eko-influencer bana quartier bato ya quartier bao bazangi Yesu Masiya. yango moto oza osalaki moto nyonso ye okota na veni na biso il faut tokotia ye na influence démoniaque ya kindoki ya veni wana bokosengeli mais tozwa contrôle ya biloko ya makambo na ye ya vie na ye ya libota na ye akoti na kati ya nzungu ya kindoki to na antenne parabolique ya kindoki to na motalaka ya kindoki ya balabala wana tobandi koreklame lokwa toza kotoreklamaka mpe bato nyonso ya veni wana tobandi kokombattre ye ndenge mpe toza kotobundisaka bato ya veni wana. Donc ba malheur musu toza otila bato ya veni wana ye mpe tokoti ye na kati na yango mpo tomoni aza na Yesu te mais soki aza na Yesu ezali mwa pasi mpo tokotila moto na ba malheur wana mpe eza kosimba te loba ye moko afungola porte na lisumu nde wana sikoyo tozwi ye tokomisi esclave ya satana na lisumu songolo mpe tomemi na liwa. Bana na nzambe ebele babondelaka epuis bapagano ebele oyo bazalaka na Yesu te bayambaka Yesu te na 2021 2022 oyo ezala ne ya kobongola motema so bayambi Yesu babongwani baomona makambo ebele ya bien oyo nzambe abongisela bango oyo diable alingaka te bazwa Yesu akopesa bango mpo na Yesu elongo tokorécupérer babien na biso volé par le diable. Merci beaucoup papa. Au détruit ba quartier ebele donc chaque quartier commune et a déjà na démon na ba démon. OK. Chaque commune ezana ba démon nango, chaque avenue ezana ba démon nango. Donc c'est démoniaque. Oko ya no bien on se retrouver na ndako moko na quartier mo na avenue mo makamna onyo tu baby. Kasi soki avenue déjà ba sacrifier yango soko ko kota na kati avenue wana yeba na avenue na ko progresser te. Ko to saka na avenue wana ke mutako bonga na avenue te. Mutako ke milibuso te. Donc ba ko bonga na avenue wana ka ba baza na Yesu Masiya. Po Yesu a changé la malédiction en bénédiction. Ozomona. Mais soki asambelaka na yete akoti na influence démoniaque po toza kolinga moto bonga ta kende liboso so kotika na veni na biso tokoluka oyeba oza nani osalaka wapi toyeba ekonomi na yo libota na yo oza na bana combien osilisa otanga osikokoma na baniveau nini nyonso na tozoluka kaka po tokota na moko ya badomaine ya bomoi na yo to mibale tokotisa destruction na kati moto oza osala. Merci papa. Tokosiko na kindoki tolona national kindoki international. Surtout Kindoki international, avant qu'on commence, qu'est-ce que tu avais fait à sacrifice au sala pour que niveau on a national au niveau de colo. Na balusa ba bisi. OK, beta de solo. Qui parmi ba oyo ba dérailler qui traîne à Congo Brazzaville. Ah bon? Mais là il peut ko dérailler ba train à on a gare centrale, même na nzela ya Masina, na raya ya Masina. On a sango ya église catholique ya 5 Kizito Kingabwa. Père Roger Mangui d'Italien. Autant il peut en commun. Sango wa maman, tu as kufa déjà. Maintenant le solo en malé mes papa. To komi na point mot très très important. Au bana ko sala ba accident en collaboration avec Sango. Na Sango ya 5 Kizito Kingabwa. OK. Père Roger Mangui. Donc azana Sango te asima na ba kisu comment? Azaka Sango. Mais si ko kanisa église catholique romaine bango nde mutu basimbi magie blanche na kati ya monde mo betana ni selon papa parce que bande komi bazo kota doute et dans l'élément mo pasteur Marcelo lo ba que église catholique ezali salle d'attente pour na kokene bi filo ya enfer
ba abe ba répondaki ye ba lobi kaza lokuta bona bosko na koyoko koloba c'est comme si to pète pasteur Marcelo Tunas oye bien non c'est que makamalo ba kaza na nzela ou comment ye a déclaré qu'on bo alobi on bilili les ali so ba otela bisa lobi que église catholique eza salle d'entente il y a affaire papa en tout cas naza pour pasteur alobaki likamba solo za nzambe mtarejela ye likamba alobi likamba solo église catholique romaine Babylone la grande. OK. Et voilà une église à Satan dans le monde mobile. Ce que papa Yozaki sorcier magicien. Obongoli motema. Ozaki kindoki après ko magicien. Obomi osali minya ebele koleko osali ba sacrifice ebele papa. Avant ko koma na niveau ya kindoki international ndengolobi olobi ko osali si ba accident ebele elongo na église catholique. Avant que to zonga côté ya ba accident wana papa betana du solo ya ba NB nazo ba lusango zo kinde bazandu awa na gambela ba accident to ba ko yoga ki accident salami tout le monde ba kufina kata ya ba bis ba balusa ba bis ya ba yengo so tuni ba kino ba ebi yengo eza voilà na 1900 combien na ba 82 83 ba 81 nga wana na série ya Mobutu ah beta du solo ngo nazo balusa ba yengo nazali na mami wa telanga ana 12e heure limité. OK. Donc 12e heure limité. 12e heure limité kaka wana nde place wana mami wa te mabele donc démon atambulisaka mabele ba ben comme Déméter donc yende mutaza ko senga ko ya réclamer kaka ba sacrifice ya accident nde aza ko senga naka ba sacrifice accident ko mami wa tana wana 12e heure na 12e heure na 12e heure limité abana ko sani wana aza ko salisa ba accident donc ya zalaka na 12e heure wana ye soka salisi ba accident na 12e heure ale heure moko ye na première heure kota dilando sina se ya pont wana ça s'appelle accident bakare bana okuta na se wana belé mais on dirait que mikolo et ça la mal sous na kaleba ko régner makas au moins semaine de relekate sans que accident ça na 12e heure sans que accident ça na limité wana OK ezalaki nde yo ezaki na zako sala yango elongo na ba musicien mususu na ba kitisa mususu ya Mombele mususu ya Kingabwa donc Mombele Kingabwa za commune ya limité parce que ba accident ba on sait ça on ndenge ni papa mais on va préparer à partir à Butu na cimetière ou bien Ngwele Ngwele za mai ya njili ekota na Kingabwa ekina kobwaka na fleuve na Kingabwa benga ngo Ngwele na njili ba benga ngo mai ya njili alto salisa ba cérémonie kuna ndenge to bomisa batu do mami watano mona salisi cérémonie mami wata ya cimetière ya mabele wana ba accident Déméter au monde aïe tellement nazalaki naïe aïe bon réunion tout ça la semaine on me disait ngai donc il faut nazana pousser ba sacrifice humain mais ils en ont l'accident bon na 12e heure wana na semaine o bo salisa ba accident misatu parce ba accident misatu moko na 12e heure na 12e heure musu na première heure limité dilandos côté à pont wana allez musu soki osalisa ngo côté échanger ya monument OK. On a donc côté nzelo eke ilemba accident pe mingi ba on salama wana na kala parce que bisika wana tisika Carrefour ka kezali ba démon bazalaka wana OK bisika no sope pont ezali ba démon bazalaka net na pont makelele pe démon za c'est tout na pont makelele na pe na ça ba accident belé place net ba accident ya baka ya kamno pende wuti ba ma campagne yemba la moko ngana ye na zo étant que magicien na baloli camion ekiti na maya makelele wana oye na bomoto boye to oya na ndenge na usala ngo na bomoto boye na ye na sala ki on déjà na butu siko na ye nga moko place makamoni ko sala mana ina fula ka mupepende ba demo ba epsingai bima lokolo uti ko ta chibangu sane tozo matériel la ma campagne pour mona to relaxo mituka ngomoni mutuka nezo ya 207 wana nezo ya fula mupepe bo 3 fois na fuli pepe bon mona nga pété tant nazo fula ngo so ikaka nga na leki tanga mutuka nezo leka kuna eke okoyamba mo accident salami ba passager nyonso to ba kofi ba o baza ya nzambe za ko misa ba senso nzambe zo protéger ba o ka ko to pointa ki na kati ona bazangi Yesu Masia ndio bangu te baza ko kufa ba o ya nzambe epargne ka ba o ya protéger ba o ya ona bisa bana nzambe na 2022 bakanga na Yesu Masia wa épargner ba ona ba danger na 2021 ako épargner ba on pe na ba danger mususu ya minene na 2022 pe azomema ba musika ausela ba makama minene bakanga na Yesu. OK, merci beaucoup papa Félicien Mouloko. On dit que au bana ko ça ba accident tina ba mpo makelele. Tina po makelele na ça accident. Na mai ya njili na bakala mbani o ça ba accident. Na balusa me na ba kamne bembe ba ke kunda batu boye na retour na balusi bango ba kufi. Ba kufi. OK. Na sala ngona kintuka na sala ngona kimbanteke. Donc ba wuti cimetière. Ba zozonga
accident salami toza kosala yango boye tobongisi ta mosusu toboma bango na kokende na enterrement ou bien soki bauti enterrement soki laboratoire elobi soki bauti enterrement tozela bakei mpe bakundi bien me ntango bazozonga boye demeter abimeli bango na nzela accident salami ndeni demeter mami wata ya mabele mami wata baaccident oyo bana kotravaille na ye naza kotravaille na ye asingai bon nakosalisa yango na poma tete so bauti boye bazoya ntango bakomi na poma tete bakosala accident ntango mosusu ntango bazoyaka bakoti poids lourd ntango bakota poids lourd wana liboso so baleka 17e na 16e accident osalama seke ngai natindi déjà esprit de mort kende mbango na 16e telema wana camion moko ezoya wana yo beta kaka chiffle misato ya cri diabolique accident esalama soki mpe bongo te à partir ya ndako na tableau magique nazomona motoka ngo ndenge ezoya ayi na longoli yango bamona na nzela na longoli yango na prince na ndenge ati ndoki ntango na longoli yango on peut chauffeur asali accident soit natindeleka mami wata ye moko abimeli ye mpenza bosu forme ya niau na kati ya prince wana so chauffeur omengi okanga frein okufi donc osali accident donc ntango okutani ou bien soki mami wata te nyoka azoleka omoni ye yo omona ye boye chauffeur mpena mutu aomoni mpena boye nyoka ye wana mami wata tala niau soki akangi ka frein accident esala na babiloko abongo papa ozalaki kindoki national international, familial, côté maternel et paternel. International, faut aussi sa partie à Diboso, mais pour expliquer, parce que tant qu'on a qu'une international, les agnes logistes. Mais qu'une international, les plus c'est dans ma coquille, naza congolais à RDC, naza na ma coquille au des chasses nocturnes en Angola. Donc na kiko pour mapper ko envoûter bateau tout ça na ba nationalité mon côté. Donc na mona la gaza na yesuté. Donc si ko sorcellerie internationale pe senga makoki wana na ko kokende na ba na Angola na kina Congo Brazzaville na kina Gabon okende kolia bato ko envoûter ko ça ba accident tam sur na Cameroun pe ya bakuna pe ya ba Camerounais ya bangolais pe ba ya ka pe na RDC ba yo sala ba cérémonie na cadre sorcellerie internationale ba zo sacrifier pe ba. Ah bon? Dengue za net ke bande ko musu za ke atiki famille na musika na kin na ko zo kinite kindo ke za libo na bo atika na poto. Et la protection te hein? Bon, atika na poto za protection te. Mais fatika na yesu po to za ko lande ba musuti na poto na ona na wa famille na moko na bikolo mususu. Ah bon? À partir de sorcellerie internationale za omusanga bana ba ya batata mwasi bana banoko na ba pays nyonso bavandi ba bavandi na Allemagne ba bavandi na Angleterre ba bavandi na Italie ngana zo mona bango à partir de awa ya miswa kindoki ni avandi na Italie kuna le mona to bongisi les projets au kingo détruire ba bi félicien yo ndom to bongo na police ya poto kende kuna po usana ki ba refugia zona ba ou kende bimela eka na prince ko pas asala accident mais bongo na ko kwa kala usane to zo katia ka kuna na poto ya tuta yo azo problème akota parce que oba okende kuna na moyen ngai nazaki na bavion misatu nazaki pe na boule magique nazaki na couvercle pepsodent nazaki avion na ngai utapesa ngango za Diange na Kuntima nazaki inspecteur divisionnaire ya deuxième monde na ex-Isaïe. OK. Donc nazaki pe lisusu na seto babetaka na batolo ezalaki avion na ngai vitesse nango kolonga na RDC okoma na Belgique aleza na 2 minutes retour eza na 2 minutes donc 4 minutes RDC na Belgique. Donc il y a misatu na nazaki na poso nguba ekotaka mbuma nguba misatu nyonso na kaka avion na ngai. Pe ya mine nazaki na boule magique pour na salaka ba voyage astral. OK, voilà, pasteur Jean Félicien Moulopo. Obi ko ba ngo ça ba accident. Ba ka victoire rapide na ça accident pour victoire ils en a 4 poches ya deuxième monde. Victoire ka ko victoire ka savuba. Na ça accident ne belé victoire. Pour nous avoir dans la crèche, nous avons écouté la Brahma Lucifari au monnaie de Decker à Grimo Condadé sur Rombiaka. On a Satan Lucifer. Oh, on a comment ah bon, nous avons Brahma Lucifari au monnaie de Decker à Grimo Condadé sur Rombiaka. On a ce qu'on crie diabolique. OK. Ce qu'on bloque, bon, pas. Maman, so zaki nyoka, zaki mutu, on a na nyoka, beti crie diabolique, on a comme nyoka. OK. Parce que le chauffeur est dans na 24 autres tambola. Au moni na butu. Maman mo abimeli ko frenete. Au moni mwa mo abimeli ba accident mini ça na ba 24 na ba poids lourd na ba dibongo poids lourd na ba machine na ba limité ba ni que au moni bo freiner accident salami. Ezamini au juste. Kasi wana ezaka ba démon bandoki oyo bazoluka ba sacrifice na nzela ba accident ndenge bayokalaki na relier des rencontres ba sorcier biso beto za ko bima bima ko kino ça ba accident héros
na ba boulevard ata mosusu na ba prince pe ba chaussée moko mike tozokende pe tozwi ba méthode na toki na bon oyo na osalisa ba accident misato sous forme ya kobima nyoka na prince mosusu na osalisa ya kobima nani niao mosusu pe na kobima niao te mais on travaille kaka mutuka wana na chauffeur wana sima nango na oya otutisa bango na nzete oyo nzete oyo ya kosala sikoyo nazwi pentacle moko na kundi wana pentacle oyo ata mosusu maki ya rouge travaille yango maki ya rouge wana déjà liwa ezoluka bato ezoluka makila ya bato na kundi yango wana ata mosusu avant des jours ntango na kundi 3e jour d'accident ça. Bon, merci beaucoup papa pasteur Félicien Mouloupo. Donc on lobi ke na nzela na butu na ba 1h 2h 3h loba ke na moyo koki so moni ke mama papa koko monga bimelo na prince comme ça ça ni côté les maté ko kama frente les cas tout ay so tuti au sala accident pe ko mona pende o tuti pe ni auté mbwango te mais so ko kangika frente so to dévier au sala accident et si tango dévier ko ke balukati tango kanga frente bo accident mo ngana zo ça. Parce que bilo bon et comme la banane ba chrétien so kisko ozana nzambe lo abongo bimeli osani so ozana nzambe lo ko abongo bimeli lo ko osala ne olobika na komba Yesu et Yesu olongola mutu wana mais ata ozana Yesu soko moni yango tout ka koleka. OK, merci beaucoup papa Félicien Mouloupo. Pour le boss c'est ça accident ya ba train. Na ça c'est ba train na diraya train on a tra on a gare centrale. Bisi ya kalawana. Na salisa ba bisi ya kalawana yengo. Na salisa yango ba accident na salisa pe MB. Accident ebele surtout na kati ya ville province ya Kinshasa. C'est avec cet accident à 7 mobimba awa na nini na babenga ngoni na marché à ligne ya Zikida. Na Zikida wana c'est ça accident ebele. Même na nzela ya Masco que yango na nzela ya Masco zan. Biso ekendaka zando wana. Ba boka sawana. Surtout ba côté kuna lokola ba occultiste ba tondi pe kuna mingi. Ça s'appelle accident. Mais on dirait que mon préparement bien sûr que accident ça mon papa. On dirait que diminué par rapport à la série à Kalana Mikolo diminué. Les amis. Les alosam. Parce que boso accident ba on ça ma trop ba série ya ba Mobutu ya ba 80 wana o mati ba accident ba on ça ma kasi parmi ba baza aussi ça accident na bande ba 80 81 82 83 ba 85 6 kuna ezaki biso ya kati. Yo pe ozana na kati. Ah bon? Na ba occultiste ba ki sera Mobutu ko travailler na ba on a Rose Croix mort et puis na Rose Croix d'or. OK. On le dit que excusez accident mino salisa ya ba train. Au ba qui train pour travailler ba passager ba train masina oza uta gare centrale et que masina na sala ngo déjà. OK. Na sala pe na ya matete so na déraillé na ko li ata 3-4 personnes na kati ya wagon moko be na deux wagons. Donc, tant que vous avez un pentacle l'esprit de l'air, vous avez un pays. Vous avez réclamé, merci beaucoup, papa. Félicien Mouloupo. Pour le but que travailler en Sango l'église catholique. Père Ronger Manguit, c'est italien. Père Ronger Manguit. OK, azana l'église ni. Azana na 5 izito Kingabwa na commune à Limité. Wana kana ba 80 wana. 80 ba Kingabwa ba yebi sango. Donc adala na magicien. Akane magicien tozo kende to la cérémonie na ye kolongola mami wata place tozo sala ba accident nzoko ngane to sala ba accident tellement ba tusko bazo mona ba bazo ku famille na accident et train ndenge nini to kende to benga story sa sango tango ko ya wana biso pe tozo au travailler ensemble to ke place wana na rai wana alors mona pena zu mulanyi mo ba mokena miso abatu aya kangi libanga mo bona kati ya rai ya train abimisi mami wata moke awa akoti na kati ya mulanyi wana magie blanche azola sape ba tutala ye nzoka na sima nango le même mami wata wana c'est toza siko na programme ya ba sacrifice ya Demeter tozika ka mami wata wana sango wana na ye sango wana toye toche ta msusu na 12e mairie limité mais na kati ya onatra kuna ndeto bonsi ke tolia ta msusu 5 personnes oyo ba konika na train au train ko boma bango ta mazo katisa wana siko na kati ya train te mais azo katisa na ye poye na ngambo ya 12e na to envoûter ye tango zo kati train kati mama na sala bongo na boma mama moko pe liso azalaka na mwana na maboko na zembe azo kati ya 12e mairie ana zui na ticket qui dit bana pentacle
wananga pe nazalaki wana tiki kidi ba la pentacle moi na tikali train tikali quelques mètres pe na po 400 et comment tango eko zonga zwaka mwana bona kangie pentacle tikali kilo na mwana ako kimate train ko kanga femba la moko te train kati mama wana zemi na mwana ni akina eko o awelela ko ya moswa. Parlons niveau yebisa biso ni papa basango église catholique biloni les akuna na mais va ko expliquer église catholique ils ont magie blanche. OK mais va ko expliquer na kinga na Vatican na basilique Saint-Pierre Vatican ça na 11000 chambres. Na kinga na chambre ya Mobutu, na kinga na chambre ya Diangenda, na kinga na chambre ya cardinal Malula. Na Vatican. Et là on a quoi qu'on le église catholique romaine ezabo. Église on a basé la magie blanche. Église on a Yesu azati. O balaksa biso za Yesu te pour baza na livre na ba mo comme na mo bréviaire. Na livre on a bréviaire sur otali ba makamu susu e komama na sainte bible ya Nzambe na bréviaire ezati. Donc puis na kati ya bréviaire wana ce que église catholique ya Kasavu batangi na Jean chapitre 4 verset 8 yeba église catholique ya Lemba pe batangi na même verset pe o yanga batangi na même verset. Et puis nde baza wana bazaka na ba pentacle na bango basalelaka na laksa ba signe susu te na ba nzambala basango bomona eza na ba signe moko boye do ba benyo ba point de repère ya Satan ba pentacle bomona ona ba nzambala basango ba signe moko ya ba croix ya ba S et ba signe wana eza significatif yozo mona lati yango pamba eza pentacle mobimba ezo dominer batu donc batu belé bazo kota na kati ya pentacle on a partir ya bilambo alati église catholique basela na magie blanche nzamba za kuna na quantité et puis so talitang ba be bakula ka bonganga nzambi na bango c'est diabolique bazwa ka mitunyo surtout balali bonase bazo sala bango ba cérémonie parce que bakula bonganga nzambe bon jamais bakula bongo te donc kuna ndeko na so sambela kuna bible zoloba bimakati na bango yake pa Yesu Masia et puis biso pe lisusu na église à réveil ndeko tikana biso moni kenga ba empoisonner kinga nzamba longolenga na poison nga ba pasteur ebele ya mokilo ya lugo ya mabe moko na bango empoisonner nga na ba conférence ya ba pasteur Yesu Kristo asali na grâce na ke kuna na moni kaka diarrhée ba menga na hôpital na ke tina hôpital ki mpese na ba kono na Congo central ba prière makasi ya ba ke utala kuno ezalaki poison nzamba asali na grâce na meli bakisi ba prière makasi lelo ngayo na zana bongo. Et puis église réveil bato za otia mutema ke na église réveil nde biso tokota lola tokomona nzambe mais na kati église réveil yango satana pa bando akoti na kati ba pasteur muso église réveil bazana ba kiso bazosela ngo ba délivrance kaka po bato batonda na église na bango ba misusu zomona abali mwasi ya tiki aki abali mususu do poto mabembindo etondi na kati église réveil et puis ba pasteur mususu bazotamona na kobanga nzambe te mais moko babanga nzambe bazali la catholique n'est pas le catholique il y a solo les églises moko diabolique mais yeba ke ba makamsu super c'est la makuna oyo biso na église réveil oyo vraiment tout ça la kangoti mais bango pe makamsu so biso tout ça oyo c'est la église réveil basango basala ngoti comment on a passé la zone na masa passer abimani na basser pasteur passe na moi ba kisio asali la kapo ibende la ke bato batunda na église ya sali ya ba cérémonie pasteur on a qui mais soit qui na poto akomi mupagana. Merci beaucoup pasteur Félicien Moulopo. Je crois que le message est l'équipe bande bazola na biso deuxième partie émission na biso ezali to komi na suka papa votre numéro de contact. Numéro na ngeza kaka 243 plutôt 88 55 99 261 243 88 55 99 261 wana soko linga na numéro wana ozwa ngai na kobondela nzambe mpona yo tunanga ba question na répondre yo kolanda makambo tali magie bonganga bondoki na koyanola yo en tout cas nzambe abatela bino elo nasengi bino kaka ndeko na ngai mbulu bandango elongo na Yesu Masia pomona makambo abion Yesu abongisi elio pona kindo toza obongisa kitoli bon ye to pointer ye 2022 pona ye kozala année ya malheur mais osepela ki bonne année nzoka ne kuna monde de ténèbres to coller déjà vie à mutona na malédiction ya 2022 pour amona makambo bien te amona kaka film ya noir et blanc wana baninga bazomona film en couleur donc baninga bazomona bolamu yezomona kaka mitungisi na mitungisi yango na kangama na Yesu Masia
tambola ne longo na 2022 oyo osimba bilaka na yo pe makambo ezaki musiki ekoma pene Yesu oselo makambo nene oyo longa yite na 2021 Yesu osala ki longa na 2022 oyo zwaki te na 2021 Yesu Kristo Nazareth osala ki na 2022 ozo yango po babengi le Dieu des promesses réalisées kangama na Yesu wana kabona na baloyengi apamba longo na ba distraction konta na bozindo ya mabondeli po na sauvegarde ya vie na yo ya libota na yo ya place yo vandi keba pe na ba démon ya ba voisin bazali oyo kenga na zako loka ba voisin na biso musumo na ba esenga ngamba esenga biso mungwa tamba osenga biso mungwa ale ngana ke na mvute mungwa wana mama zo pesa ba voisin na biso tamba ke na balambela ngo biloko na ju contrôle na bomo ina bango ba mvuti be koti na bomo ina bango na corps na âme na esprit na être na bango mobimba na bandomo na makambo na bango ba secret na bango makambo bien o bazo bongisa ali ngona na bando bebisa ba projet na bango to bondela ka mingi ndeko na ngai po biso to bongola mitema meza na batu misusu bazo continuer misalo oyo biso to tika bazo ko ba osala yango pona ko bebisa ba vie ya bato awa na Afrique pe na poto batondi ebele yango na to bondela mingi même oza na poto même oza na Afrique kangama na Yesu Masia po Satan azape na bajana ye na poto azape na bajana ye awa na Afrique donc esika ko kimela Satan ezaka epa na Yesu Masia nde lieu de refuge Zamaza na bino longo bonne année na bino nyonso makambo malamu elanda bino elongo na Yesu Christ Nazareth. Soyez bénis au nom de Jésus. Merci beaucoup papa Jean-Philippe Moulopo. Merci à vous tous qui nous avez Félicien Moulopo. Et Félicien Moulopo, Mimisanga, Félicien Moulopo. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Bonzambe na Bonzambe, Yesu nde Mosukisi, le man ne triomphe jamais. On se retrouve à la prochaine. Bye.